Mbote balandinyo sa vie à TV Monde, ndeko nabino, leki nabino, ngayo yo maravile ya bokana. Na ye suka na lmeron na biso ya sika, vérité, tozo lo baka ba vérité sur matanga toza nango ya Dadi Ditambala, o biso nyonso toyebi, mes condoléances na famille biologique ya Dadi Ditambala. Awa toza na lien ya tournage, toyo kokuta na Marie-Jeanne Bolole, tozo mekampe kosola, na ye ayebisa biso, parcours na ye na Dadi Ditambala, apesa biso pe programme, soki kor ekobima, jour nini, tozo sola, na ndambu na minute aza na kati kuna, nde aza na tozo kota na kati tozo sona Marie-Jeanne Bolole mes condoléances sous na famille biologique ya Eveline Kano Eveline Kano wa uti koti ka biso moko ya ba journaliste ba chroniqueur makasi ya mboka na biso Congo o biso toyebi Kamo Lopez Marie-Jeanne bonjour mbote na yo maravi ya bokana merci Marie-Jeanne na bi ke na déranger o te quand même ngai na jo beta bulo kasi mosande père mosande mère awa mpe tango bo sengi te emisyon mwena de sevare ya isa atempon nyo soto jo beta bu talaga yo de mwado de kati makasi Marie-Jeanne tueko sola na ndambu pona makambu ya Dadi Ditambala me condoléances merci na ya mpe luku ya mpa yo po za mouta maboke merci tueko sola na yo ba na poto ba nini ba eba parko na ona Dadi Ditambala isa akinde ni de abo juwa na epe ngai na Dadi Ditambala parcours ezaki normal to beta na yeba boro mingi na banjonjingi mpe mwa mingi oyo bamona mona mpo yo za mona ngola bamona na ba CD na makambo mingi to beta na ye kasi mpasa be kukabwana kukabwani za mabe kasi tokopisa matanda na nani na ye moko ya we ya kumba oya saki mokili oya pisa kimpe mape a jimpe manaye Marie-Jeanne ndenge zalara boyo mutasali casting na ye ya bengi yo abi mama Marie-Jeanne asali casting na nga na te yo o jouer mama ya Dadi e banda o sala o plaisir banda o sala o ko banga to banda ko ko boya ko jouer na Dadi ngai ndenge na zawa na na koma ka mama ya bato nyonso mpo boro na ngai na beta kango mo bien Remy Mondelico Vaudor ngai na beta kaboro na ngai na batinga mama nani na beta kango na zaki mpa masaka batinga itengai mera Dadi na jo boya tena jo sepira mpa na jo koma mpene sika mama nae ajo mwana mpe ya jo kumba ngai to jo kumba na mpende nge sengeni mpa mbonga kamusaro o beta boro na moto ya yebite yo bimisa kaboro bo yepa bimisa kaboro bo ya yambio bwana bo keina yeri kuru ce que ça arriva déjà bossi ce père que jouer Dadi Ditambala lobi non en tout cas Marie-Jeanne au komisinga ici quand on a le banda au zela na koma wana sokona lobi za lokola belle vie za kayi mo ka bakana za fanatique na yo numéro 1 marinara bakuti ko robate coquette ko robate ya Dadi za ki ko robaka na ngai bongo ta Dadi vraiment za ki sokito jo beta na ye assisti ah peto yo koli ngai na mona kayo ya zaka nesika na yabandaki kotianga ezaye eza preza vide loin ngai na mona kayo place na kuki kotia yo eza place ya ba mere moko boye na kuki ko joya na tiyo place ba mami wa so ngai na lobi grato sa nini mokila ngo boye tojo beta kasi lokola ya marunga na no yete to bunda na kaka njambe ye moko aye besika habite isiko komaka na jo mona yo Marija no ya zakiro bikasi oya lero za mususu ngai na robaki na ye grand merci njamba ajo alukumu mpasi obe na mutema to yebaki ke Dadi azobela donc bino ba artiste bosa ki nini et puis ndenge Dadi bando bela bongo bosale pe na kondima ou bien bosatande pe un jour Dadi ko kufa te wana pinja ngai na yebaki te tusuki tumi na job bela kasi mpona kokoma liwa na ndima kiteta kokufa mpona yebi moto nyoso ezate moto nyoso soka bela be ifa kufa moto mususu azakata bela komi ne sika moko na si boyebi mino nyoso bomona kandenge bato baba jo kende mpe na hopitalo moto mususu ba memie miso be kalikale miso be na lola kasi njamba sa ingazi na yo komana te moto jongi pendako mayembe marembe kasi ya Dadi na ibite njamba ninga kite yango ajuye na ndima kitete
lelo yo toko zampe na liraka ya dadidi kambala nsoso kito mina nufone maona maternela dubraka te barali mese bio oza na mbongo robi ekoyera yo ekoyibate mpasi na muluko siko tombo yo kaba kri wana nyoso o dadidi tambala tapi rouge abande koloba. Donc, et ça, binoundengi nini, Marie-Jeanne? Pas si, yate. Naibite, yangona bako beko, yeba nizam, pas si. Mpo, tojo beta bulo yo, kase zana ba mousousou boza mousika. Kasi, oye boza pros, oye boza mpemeni. Te, bousou la kamamu, bose kaka, boli aka, bo pata, zakampi mo akopo, mpo, biso to beta kama akopo. Ya felise yo koyo, boza mousa anjambe kasi. Biso to beta kama akopo, mabi pemba. Mabi mama na dingo, biso to beta kama akopo, mabi tifabela, hebi ango di Kongo mpe na Iranda, hebi kitenga ina beta kakopo. Iza mwa mpasi kasi, tuko sani. Et voilà, Daniel Lutumba, maman Marie-Jeanne, alobi a beta na epi mwa kopo na ye, Marie sou kosi ya lelo, alobi na ngana lukilo Marie-Jeanne na zuye. Marie-Jeanne. Bodi ya nanu, na pesa nanu ba oloye. Mbuta ma era muna nene temo voto e makambo kita korelo inane de plus ya bonheur ya longevite ya nene temo voto joye d'anniversaire na balobi lelo na Angola boninga kabongo te na yebike boko mera lelo bojo mera wana wapi na Maria esa yinda kimpo nene temo voto ayindi siku na mosa mandefu. Ok, merci. Joyeux anniversaire, Nene Timovoto, la grande de moi-même. Wana na habitant dans le bas Nene Timovoto. Dans mon patience, c'est Matadidi, Moninga, ya Chabo, c'est Kabemba, Motonzambe. Papa Farabé. Ok, papa Farabé. Maman Marie-Jeanne, tu sais, c'était Natala qui mission Moko mardi, vous avez une réunion. Na Moniku, Nambou, Tumbu, Tubo, Sili, Kipo, na papa, ma soumoundenge, à l'obi, corps, à dadi, et bima, et ça qui prévu, écoutez, bima, samedi passé, pour na bali, lango, na. Ou apiku balobaki Imika na Imika donc na moni bino mbutu mbutu ba Gabriel ba Siliki donc bo Siliki est bon au poigne toko ki kosi kampo balobi tozana bon moto nyo saza moto kasi na na compagnie ba garde des années oyaza moto boye obandi na kapola arrêté ok pati simba sakosi wana waneza. Ah, bon comprendre de cas tu coûtes en plein air tournage donc tu coûtes en plein tournage bon comprendre de cas bah motaye kinango omani motena motazane sika na yebati akaye pe to za batiste to yebani te biso to za batiste kasi moto ya salaminga zali o ya sipi sa bato o ya za pe responsable te to za ni siko to ko pisa ye onera su kampo mo eto mona na ye ezate lokwa enda didi kambala. Poni ni bakulira ina imkabiso nyoso to tema kito boya kimpesa mibongo mpo soko muta luka kimbutu mbutu pe ngake kota kasi to lobite mo eta cha mbutu mbutu ezate to temi to boyi to lobite batia ini sika mususu yango wana programu yo to arete eza beti on fare donc encore avie bakotia yango wana na ti on fare ndesika to kulira ye wana siko epe sa passe po bino bobimisa bino mbongo te. Maman Denise, première dame, maintenant maman Olive Kabila, des charges. Ok. Bangonde bazui charge wana ya kokunda dadi ditambala. Donc bon bablinga ki bakunda ena imika bino boboy, bobimisa bino pembo ngote dadi abela ki tomona gata ba contribution na bino mon côté. Soko bomone lango passeport. Ah, merci mpona motuna. Amoni biso lo manga balobi nkakala komimbi. Kakala komimbi fifi bolili mpo abalobela ko muta pesa ka itondi sakate za lokola biso oyo to tia ka cotisation na biso to tia ke za na dimension na biso na degre na biso moyo to kana mere mama Olivelembe ezate moyo to kana mama Denise ezate oto mona yango wana no bakapisa borojo aboro ba mere basunga ki kasi biso mpe to jo sunga na pale na biso batise to kolobate te lokola mama pisi mo biso to pisa ezate biso to tia ka mwa ndambu na biso wana mpo to landa ka ba mere wana lokola mama zizela za wana to kolanda lokola mpe mere mususu mpa za mupanje to kolanda biso to za bongo to za batiste oto mona donc to tia ka barare to tia ka
wana mutako sa yote soko tambo na mingongoyo koti na bomoko koyoka ndenge Gabriel Jobela soko koti na association de femmes artistes na yomoko zakuna okomona ndenge ba Jobela bopisa mbongo koti lisusu kuna na toka ni ba Josenga na NTPC ba Josenga bisika nyoso ba Josenga mpona bato basanganya yango mona kikuna makere bimaki mpo ba group nyoso wana ya biso ya ba artiste wana ba group nyoso sanganya kimpona ko sala reunion po to sangana NTPC po yango ndeza li kondite mpe mbutu mbutu wana ngai na sepela kina ngo te bazaba gato ko sala nini ngai na senga ko beba melama ya mpio batika makamba nkanda mokuse po nini boko fingana pe bojo tinde na ka ba message tena ba WhatsApp ngai na yo kimpasi buke mpo na jo mona ba pere bazakuna na organisation ba mene mpe baza kuna kasi mpasi okoloba na nani soke zaiki lokola ba zene kambe na lobi na bango kasi ojo mona te mukolo mpaza wana moya bata boro izate Na mona ki na reunion na bino wana kaka president mas président Elombe président Elomba lobi bozo loba loba wana pour rien dadia zaki azobela tomona ki ba contribution na bino te sikoyo lobi ke bo contribuer kana ba association yo lo tokenda femme artiste délégation kenda ki kuna na ba mbongo yo totaki tokenda ki nango ça on a lobi te président Elombe loba ki ke bozo loba wana pour rien abela ki a botia ki ba contribution te sikoyo mutukuta monani mutamona na zoya en charge abakunda na na imika kuna bino bozo tomboke bele bele ba mère ba poni kuna te maman rive a lobi na yeta te batia yena imika to openi ni te bango ba ya ki ba pisi contribution na bango kasi ara batio botia yena imika wana moto ya lobi bonga ko saza moto alukuta Siko to komi na presque à la fin ya émission na biso na moni pe na ni papa météo aza gravement malade na ebite soko ebi wana na yebi papa météo ajobela kambas aza aobela mbasu taza pe na hôpital babia za na Saint Joseph siko yo etant que artiste o tangi ba comité wala nyoso wana bozolo belani ni pona malade ya papa météo bozo cela pe ka akufa to fobo sunga na ndenga za envie bongo te basi sunga ka moto besa ka kufite ndenge mutazama aji boinde boko sunga ye kasi tokenda ke tape ni tape oza mona tokenda ke tape ni tape mpo na moni na ba groupe nyoso ba ji foto na ye batambusi lokole mpe jo beta kuna toko sunga be ko sunga to saboni c'est mieux ko sunga etanga za na bon moyi moni deja dadi di tambala akufi deja mais papa meteo azana malade Malam Kosungae, moi kisi, moi soin et ça la bien peine à part à partir. C'est tout cela qu'a été maman Olive ou bien maman Denis, soit mon conjoint ou bien ma peau à Sunga. Bartis, c'est aussi longtemps que ce mot Bartis est aux anabas comité ou yotangiwana, moi par contre, bisou et pesamara. Donc, tout Sunga, papa météo, wana et ça la bien. Maman Marie-Jeanne, tu commis presque à la fin, y a émission, y a interview, nabiso, mot de la fin, yo. Mot de la fin, n'engage à l'été, naboui. Oyo mamana na yemba kate mitema na biso mitumbwa na te mitema na biso mitumbwa na te mitema bafani na biso mpe mitumbwa na te tolingi matango oyo mpo na mpoza mako yetikali oyo tokene na ngo na kuchi na koswa na te matata te bitumba te totambwisa ngo na ndenge elongo bani kasi ya dada zaki muta fiere muta lolendo na ye ya kubudaka bato te mpoza na moto mususu lolendo jo saka ya kubude bato ya zaki fiere ta jo sekisa bino ajo kwa nime bino nyoso ajo kwa nime galeri ndenge bolo baka bata franse wana toku lila ye na ndenge sengeli vama wana za gra ya libota papa bana donc za nyoso stare pe za babenga kango vedeti na biso mpo bango balinga katolo ba stare te bango wana oyo yebi balinga katolo ba stare te aza mpenza vedeti monene tokolila ye na ndenga limemia na ndenga lokumu na makambo na ye moka zaki kosaka mpo baza mingi te o babimisa bakri wana yasa bakri ebele mpe aza na bankombo buke na yebi te na teatre soki moto oyo aleki ye na nkombo aza tempo ya zaki aye bo nkombo ebi mi nkombo wana pe yokani oja mona saka beti bara bo nkombo wana okomona yokani ntoso kitumi na kesa na me repose en paix to kolela ye na kimia kambo moko te moto ya lukula jo lukata ajunguluke akende musika aza pembe na biso te yango wana na jo sengo be
na bino nyoso yo bojo sutena kabiso j'ai trois services ya bossi na ngai pitunjola ni mobala na deze bokwara boko ba bena ko soutenir l'import et la dira kampo biso mekolo nyoso to zakawana bato yo pe biso tango na jo beta ka bossi pitunjola ni mato awa pe jo le ka bado beta ka yo mato o koma na matanga bo mato soko bi makina tike mo jo ngana ngo eza te nyoso se sira ki mpona bato yo badira ko beto jira to jo mona maita na jo bi mawa ba moni yo ba karebo yango wana bo soutenir bino nyoso le le verse sans dire mo sa pembe patience sa mangwa Chanel et Malonda katiboto barubi e me tindela bambotra Janine Bolua bino nyoso ba Felice yoko na sitombolo me condoléances na ministre Dengue oya fondation Marasa oya Asofa Chief president ya Asofa Chief na Nairobi bambotra mama José Kauzi bambotra na bino nyoso merci bino moboyo kindenge mama Marie Jeanne alobi donc bo soutenir biso kaka na musika et ça la bien ba prière pe pona papa météo au hasard malade ba prière na binopé et ça la biso bien na pe si merci nanga na via Queen Mada mokonzi na bango na musala kitoko oyo pe singa fifi miel da petite balobi Turquie ayo tana lo ba kumba Turquie na tanga Istanbul na mona susu Anderson Bic JDK John Diamonica, JDK John Diamonica, ba gros bisou na yo papa na ndengo zui temps ya kotala émission na biso. Ah oui oui, attends bon mon image ya kitoko boye. Wana Patrick Ngina ma on a si ma caméra zo sala musala na comme il faut. Jean David Alelo, je salue Mimi Nzita grande terre propre ya Joana Pembe na Paris, Babi Parinde Yabino, Noela de Bundes, France Yayo, Nene de Bundes, Allemagne Yayo, donc Nalela Bino trop, bo s'abonner massivement na Via TV Monde, bo zala décider. Ciao, beijo, tokutani, à la prochaine.